WhatsApp, na YouTube. Shalom, shalom, ba na nzambe, lelo za mkolo kitoko nzambe apesi biso, lelo toyoko lobela na tina na oyo etali divorce, et le remariage. Toko partaja moto kena oma lembe to tala, ide ya nzambe eza nini na oyo etali divorce, na le remariage. Nzambe aza malamu ebele, nzambe alola apambola moko na moko. Toko linga to linga to definir divorce eza nini. Divorce ezali rupture officielle d'un mariage civil ou religieux liant précédemment deux personnes. Divorce ezali toko loba neti ko pasuka obi ko katana ya bato ba balanaki neti to na mairie, ba balanaki na église, ba tango mibale, ba kabwani, e ba kabwani pona libela. O eza séparation ya kor te, o ezali te ke ono kene nan kuna na rezone, so kene ni non oyo, ezali ke esili, retour ezate, wana tina ya divorce. Skoyo toko linga te ba remariage eza nini. Remariage ezali mariage contracté par une personne qui a déjà été mariée et dont le précédent mariage a été rompu, que ce soit par divorce ou du fait d'une veuvage. Donc, remariage, les alliés en amoutou, batou, ba balanaki, et ba kabwani. Batouana l'air ba kabwani, et koyo koza la nanzela a divorce, tope mousse koza la ba kabwani na liwa, liwe yaki, mokwa kei, mokwa tikali. Wanande, bazo luba, omona moko ya oyo ba divorce, ki ake ko bala, oyo pa kufelaki ake ko bala. Mais si on a ka oyo biso to zolo bela divorce oyo ke nzambe a nango d'accord te donc moto a di oza divorcé ndenge to ke na se to ya ko yeba elo ni nzamba lobi pona ye mais pona oyo akufela ki réponse eza claire a koki na ye ko bala soki a lingi soko a sepeli a koki ko bala problème moko ezate. Tu ya kota la sous ba utiliser ba mo o na sina na na définir pour le tro kota moyen to bandoko linga ko e batina nango e ko zala te ba utiliser sous mom sous na makam to kota nga balobi la répudiation ezali acte par laquelle d'un des époux formant un couple décide unilatéralement ye mo kwa décider ko rompre le mariage sans qu'il soit besoin de se justifier. Donc mon bali moko boye moi si moko boye ayé nanda kuna ye akutika eloko moko esepeli si ete sans même justifier a lobika ke li bala esili kende panabino yangunde tina ya répudiation. Skoto linga tweba le mariage civil ezanini ezali une forme de mariage dans lequel une autorité publique reconnaît la validité des lois et des règles de l'union. Dans la grande majorité des États, d'un homme et une femme. Donc, mariage civil, ezali et forme ya mariage moko, oyo ke bokoko kende place moko neti mokonzi ya tom nini ya mairie, a reconnaître, a yebi ba loi, oyo ba to ba yeli bosone yemi ba lo ba yeko ba la, a komisi bino, mwa si na mobali. Sko na ba etat ebele, ezalaka, li kambu ya mwa si na mobali, ata lelo makambu kome bele, ba msusu, ba kome mibali, na mibali, basi na basi, me biso tozo lo bela, mariage oyo ezali ya mwa si na mobali. Donc, ezali, mariage civil, ezali, forme ya mariage oyo, boko kende, ska ya mutwa yebi loa, bo yeba ni mbala moko eza lokola bakoutumier toke pa ba parent non oyo eza l'état baza na ba règle ya kolanda po yo moto bali obima libanda te sikoyo selon pe nzambe toza pe na mariage na biso oyo ya biso po totali oyo ya mokili okoko kendo ke ne pa mairie pa ya maire ya ville na bino soki motema na ye esuki nango na raison moko quelconque a teza lango adulter te o lembi na yo ka mwasango lembi no ka libalango okokina oko koboya et puis bango ba ye baka bakobenga bino nanu ba conseiller bino so kaka bosuki ka ke bolingi na bino te bakaboli bino
Sko e pa ina biso o ndenge nzambe asali ya biso ezandingwana te. Mais selon nzambe ceux qui to koti na libala inyo na biso ya biso eza fondé na fidélité. Fidélité wana eza fidélité ya ngambo mibale. Eza fidélité ya moko te. Alliance to zanango o ya biso selon nzambe e loko ya okabola biso na yo eza kaka liwa. Yani loko te o, o divorce, o boye, o séparation ya kor, biso, e loko yo kokabola biso na voie normale, moko a devancé mouninga, nzamba bengiye, waneza raison moko ya malamu o yo kokabola, mais divorce te. Sko na histoire o to lingi totala, ezali na, toko tangango eza na Marc 10, 1, hein, chapitre 10, 1 à 12. Awawa ba pharisien ba ye ba ekutana Jésus ba zangi na question moko o bango ba linga ba tuna na concernant divorce mais ko tuna na bango ezaki penza ko tuna moko te ke neti muta ya tuna hein azana posa ye ba anda kuna ngai tambola ndeni no ke ta mutu moko azana experience o ngo ye ba me bango ezaki piège ba banda oluka ba moyen oyo ke ba zwaye na likambo so ba zwaye na likambo po ba accuser ba boma ezaki vraiment ko tuna moko te ya malonga na zo tuna po na zwa experience na eloko oyo na zai na ngo posa siko bango tango ba ye na mutuna na bango ba tuni Jésus s'il est permis à un homme de répudier sa femme. Wane zaki motuna ba pharisien. Lo kwa Yesu azan zambe. Ae bibliso, ae bimitema. Donc, oko yana ote yo ya osale loko moko neti kena meka meka. Oko o meka no pa mutu. Me pa Yesu o meka. Te po azan zambe, ae bimitema. Yesu pa zong seli bango question. Alobi, ke vous a prescrit Moïse? Moïse a komela bino nini, Moïse a yepsa bino nini, concernant la question o yobo tu ningaye. Bazaki na réponse po, Moïse a yepsa ki bango, bango sko ba lobi. Moïse, dit-il, a permis d'écrire une lettre de divorce et de répudier sa femme. Ah, yip donc ba yebaki. Moïse a yepsa ki bango, so lingo boya mwasi, hein, so lingo o kabwanana ye, il faut ko pesa e lettre, oko lo banika na mouno kote, ke na boyo fokoma Yesu alobi na bango c'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a donné ses préceptes ayi se bango zaki pona motema na bino kokanga motema na bino yonde Moïse alobaki na bino po pesa la lettre wana omonyo okopesa mutu su réponse aux opexae loko azolinga oyoka te lokazo ngoka te lo robina sala sala na yo elin ko lobate ke yo za d'accord donc bango ndenge Jésus azan zambe amuna ki alobi ezaki a cause ya direte ya mitema na bino nde Moïse afsa bino bokoma bongo bokoma mais Jésus ayeko baki salobi mais au commencement de la création Dieu fit homme et femme c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. Jésus nous a loubiango. Osomona, amemi bango na ebandeli, amemi bango na au commencement, abino au commencement de la création, ezaka bongote. Pour muto azo loba oyo Jésus azalaka na commencement. Ayebaki mariage za nini ayebaki ndenge nini koyoko salama po batu ba balana e na ndenga zalaki na création amone ke sika moko te na réunion na bango balobaki peke libala soki simbite e kabwana non yango a lobi ayeko loba ke l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint donc ezana mutu te ezana mulaite profondeur hauteur te oye koki ko kanga ko kabola o nzambe abengango moko donc lor yozo linga o kangango tango yozo linga hein o bebi sango panza oza siko na problème na nzambe moko siko soki oza na problème na nzambe yebusanga avoka ni nyango
oyo kende kozwa po katelo likambo ango po ye muta lobi mutute mutute donc là ba bengi yo moi sina mobali esili po na nzambe esili eloko ya okabola bino nde na lobaki ezaka oyo nzamba ozwa liboso akeyi oyo kotikala soka sepeli ya bala soki age na eza nango asepela bala azane kilate ye ana benediction ya nzambe ye moko azana benediction même ya famille mobali na ye bakolo ba non azbazala kili weye pourquoi pas akoko bala yesu azongi si bango na na création soko tinga to yeba eloko nini o Moïse ayebsaki batu ce qui l'air beau comique ndenge bo sepeli na mitema na makasi bo sepeli ke non ngala yo kate na kabwana eloko nini Moïse ayebsaki bango eza na Deutéronome 24 eza na vena na verset 1 Bible elobi lorsque un homme aura pris et épouse une femme qui viendrait à ne pas trouver grâce à ses yeux parce qu'il a découvert en elle quelque chose de honteux, il écrira pour elle une lettre de divorce. Et après la lui avoir émise à main, il la renverra de sa maison. Ozoyo kandenge Moïse a koloba. Alobi quand même basi oyo baza batu. Ba uti pepa ba parent na bango, ezaka to lobi kana munoko. Na boyo, ye pa kepa na bango, ayisi bango ba boyinga. Non. Il faut okoma. Oloba ke na lingete ozu lettre au pesie ye sikoyo akepa ayisi ba parent na bango nga ba boyinga na zongi te pona lingi na zonga menga ba boyinga e ba parent na ye ba kozwa mwana na bango. Mais ozomona awa raison mingi eza nde likambo o ba pharisien selon bango ba yaki nango liboso ya Jésus ndenge Moïse ayebisaki bango omoni soki Moïse ayebisaki bango nde wana ezali mpona mitema na bango ya mabe po ba raison na bango o ba bandeli koboyela basi na bango yo moko omoni balobi kaka ke soko trouve peut-être grâce te na mobali wana aboyo grâce wana le bazo lobeli nkolobani ba raison mususu ezaki ler mususu mokolo wana donc ezali kwanda ba abalobaka mobali wa mokolo wana lamukine na ngambo mso ambeto mobali ango mokolo wana lamukine malamu te yo na tongo moko bo lamuki osele dejene e asepi na moto deje ngo mungwa o deje na ngo ziki kene pa na bino azui lettre abengani yo ba raison na bango e bande ozana ngo te ke o mwasi wana bakangi na mobali ezaki ba raison moko ya bango moko le mususu a obengana mwasi na ye po alambi malamu te tango mususu mwasi wana abongiseki ndako malamu te tango mususu mwasi wana azaki salite ye abengani mobali abengani mwasi na ye okobengana ye mpona nini okobengana eske wana vomeza raison yoko okoboya mutu tomuna ba mindele a azana yene se azana yena somo te akoloba nga mosta nga ebine ulamba te nga mna lambaka eli sumte somo ninga yebite yo yebi mie la kisa ye ko lamba ba ye ko lango soka za mutu za salite yo za propre olingi ye la kisa ye eza raison te oyo bando tele malandako okomi ko finga ye okomi ko manke devant ba camarade devant bana ata bozana bana te moza bino mi bale eza yango te ezali yango te ko memela yo eloko te yango Moïse pona ye selon ye amuna ke biloko bino bozolinga bo boya bo panza ndako na bino eza ba biloko moko eko bonga nango oko bongisa ngo yuno lomona teke mutu aya penza ayeba na ye loko te me mobali na ye alingi ye mobali ne mutu alakisi ye mobali na alakisa ye ndenge aolata mobali na ye aolakisa ye akolakisa ye francais mwasi aya na ye atanga